Hello, hello, bandeko ya Riette Kilumbu Shembo ezwi ezwi. Nasengi na bino kaka bokota bomi ya bone chez Henriette Kilumbu Shembo TV. Awa toza na mbisi. Mbisi ya kokauka. Zombo. Zombo yango oyo tosangisi yango na mbika. Bino moko boyebi nde basalaka mbika. Okangi yango mwa ndambo, kokalinga te kena mafuta. Otia yango na makala papapapa ezika mpe te, otuti yango kitoko, ozwi kaka osangisi tomate, matungulu, oye kotia mbika, obimisi yango kotala kitoko. Oya bozanga komi abone ya mwasi e ya mobali kotomi abone mama alambelaka o. Ah, toza na pondu, bino mo bozomona solo, toza na Australie me toza na solo ya Congo eh. Tala solo oyo eza pondu batya nguba mobesu, boyebi nde batutaka nguba mobesu. Mama ayebi kolamba, bino batutaka nguba mobesu, atie eza te kozwaka nguba ya mibimbo tie. Tala solo oyo eh, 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 eh. Na pilipili. Mama na ngai, kota mi abone ya mwasi oza wapi? Oyo mbisi, ta mbisi ya kotumba na makala eh, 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 eh. Mbisi ya boro ezanga kombo. Bokota bomi abone, siko tokodunda yango na fufu. Kitoko. Bokota-kota bomi abone, abonnez-vous. Kitoko wapi?